Mbote bandem de jete mafuta sikizalinga ubino la grande dame mais nzamba mona papa mbolela ngai bino mikolo beto yokani te. Ah oui, bamata kita bakende zonga kaka mokili ya nzambe ndenge ezomemela biso na ba exigence na yango na ba devoir ya bomoto to lisusu lelo bandeko na cadre ya actualité mpe kopesa basango mpe conseil ndenge tomesana na sango ya liwa pe ya mawa ya honorable ne Mwanda Nsemi toyebi ye azalaki politicien, l'homme de Bundulia Congo Congolais toyebi Mwanda Nsemi ayebi ba œuvre na ye ayebi force na ye. C'est un homme intelligent, très intelligent oyo azalaki na au fait koyebana na ye to pe force na ye c'était par rapport ya spiritualité na ye oyo ezalaki plus na bokoko. Toyebi mwa babiyoma ya ne Mwana Nsemi parce que aza moko ya bato oyo batelemela pouvoir babundisa pouvoir en place à l'époque ya Kabila alukaki as'impose akoma pe président to pe mokonzi ya Congo na ndenge na ye na balolenge na ye na balolenge na ye toyebi ba affaire Ndika Masasi bato bakufa na ba Congo wana na mwa ba province ebele na ba aventure ya Mwana Nsemi lelo oyo il n'est plus wana ezali juste moi ko mentionner moke par rapport ya parcours ya Mwana Nsemi par rapport à cause ya liwa na ye Mwana Nsemi abelaki pendant temps molai toyebi période moko bakangaka ye bakina kotika na CNPP parce que ses réactions ba discours na ye ba façon na ye ebandaki kolakisa on dirait on dirait en fait ça montre vraiment que mutu moko oyo mutu eza lisusu malamu te et effectivement tant bakindaki na CNPP après traitement amekaki ko se rétablir parce que je me rappelle après événement wana toyoka su babiyoma te papa salara AVC honorable asalara AVC oyo eza di ya ba réalité pe ba mambo ebele kaka oyo eza parcours ya vie pendant qu'il était hospitalisé mwasi na ye babotolaka ye epai ya kaka bato na bango balolenge wana bino boyebi bato moko par rapport à la spiritualité na bango na bandenge na bango ba façon na bango de vivre ba conception na bango donc bato il faut babalanaka bango na bango et puis bazala kaka bango na bango parce que c'était des gens vraiment moins ndenge différents et puis bazali na ba mamu na bango ya ndenge na bango mwasi na kimaka ye mwasi akimaka ye babotolaka ye mwasi epa moko kaka ya bato balolenge kaka ya bango wana nalandaka ye ntango akotaka bakenda kotike na CNPP président Félix atinda ye bato bameka kolandela situation na ye etango bakende na ye nde babanda komeka koremonte ye et pendant qu'il parlait na kosolola wana abeta lisolo comment est-ce que la femme l'avait quitté nalanda vidéo yango c'était vraiment triste c'était vraiment une vidéo triste les amis toyebi na vie moto oyo à cause à la consolation ya mobile eza mwasi na ye de même ya mwasi eza mobile na ye donc une femme oyo bopase na ye vie bovandi na ye pendant un temps bobotine pe bana et matin tu vas te réveiller comme ça elle n'est plus là parce que alandi mosusu ça fait trop mal eza moko ya babiloko e affecta ye makasi toyebi ke bato ya ba spiritualité ya ba makasi force na bango evandaka epa na ba conjointe na bango to pe ba partenaire na bango bato baza na monde wana to pe bato baza spirituel deep na mambo molimo bayebi ke pona kozwa mutu mobali il faut koleka na nzela mwasi na ye yango bomona bato ebele oyo azala na mission ntango mosusu ya kodétruire collègue camarade moto songolo pakala asala tout abima na mwasi na ye donc nde Mwana Nsemi bato bayebi ye il était vraiment deep na mambo molimo il était trop spirituel na domaine oyo ya ye parce que spiritualité
et ezali balolenge na balolenge. Et alors kozwa ye mwasi eza loko oyo déstabilisaki ye makasi spirituellement, physiquement, moralement, mentalement, et puis affectaki ye jusqu'à ce que aya kosala AVC. Papa asalaka AVC et donc abeli pendant mwata molai na ndenge lelo oyo tobeta lisolo qu'il n'est plus. Ça fait déjà des jours depuis qu'il est mort. Donc tosala émission na retard quand nde nalobaki na ebandeli via mambo ebele baoccupation ebele je suis en plein déménagement. Donc on va constater pendant plus de 2 jours émission ekoti na chaîne te. Donc c'était important to meka koloba mwa moke par rapport à likambo et plutôt meka kopesa pe conseil na baike na bato balandaka biso. Peu à son âme, nous ne pouvons que dire ça. Ouais, peu importe lolenge o ya zalelaki hein. Mais mutu akufi to loba pe à son âme. Donc persona to ebite na ngomo aza wapi. To ebite ezolega ndenge nini. Nde makambo. Yango moni à chaque fois to ya kolobela likambo etali liwa. To loba toujours na bandeko ke préparaka liwa na yo. Parce que mutu tout ezala vivre 1000 ans au kufa. Et sur au kufi kobo sanatek après la mort, il y a une vie. Et cette vie dépend de la façon dont l'homme a vécu sous le soleil. Nzamba tina biso na mokilo na tina. Donc ko rater objectif oyo yelate. Oui, pour lobby et peser le corona yote. Yeba mission na yo. Et saler la mission wana. Or, pour faire cela, hein? Les amis comprenez, biso ba maman bana ça a toujours été comme ça avec les enfants. Donc les amis, je disais, pour bien vivre sa vie sous le soleil et accomplir sa mission, tu as besoin de Jésus. Accepte Christ dans ta vie comme Seigneur et Sauveur. Yenda orienté pour la question nini amalamu te nini osala nini osala te. Aujourd'hui mon enseignant n'est plus bandeko omoni ba mawa ya batu ya makasi bato minene bato lokumu eza ba mawa o il faut interpeller ka bato. Mon enseignant anuna quitté hein. Ouais, il est mort à fleur d'âge. Il n'avait même pas 70 ans. Je ne crois pas même qu'il avait 65 ans. Il était entre 50 et 60. Donc, bah, soixantaine, hein, bah, soixantaine, mais moins de 65 ans. C'est un homme très intelligent. Quand je vous dis très intelligent, bato ba yebi. Ba yebi a professeur d'université. Donc, bato ba yebi. Mais bino bobika mokili yango ndenge ezalaka nango. C'est vrai, naza contre beaucoup côté topé coutume to nini, mais c'était une personne où elle plus ancrée na spiritualité o to bengaka ya mamba molili eza débatté eza pe loro to ye a te to bandako parce que soto lobi to bandako prouver yango par rapport à ba œuvre to ba mambo o monansi masala ezala na kati ba soda na ye to pe batu na ye ba adepte na ye ba boma batu abomisa pe bana batu ebele, mais c'est pas ça vraiment likambo to yeli. Il est mort comme ça, et ça vraiment perte. Et ça penda perte. Donc ce qui veut dire quoi? Oh, déjà il faut que badon ba talent, ba potentiel, ba capacité nzambe mutu apesa mutu. Pour azala oazaki par rapport à bagage intellectuel, donc une tête bien faite par rapport à connaissance, par rapport à mambobele, c'est Dieu. OK? Ce que mutu ye moronde amilukela bangambu quand des bibles zolo que Dieu a créé les hommes bons, mais ils ont cherché beaucoup de détours. Na sena moyo bandeko na ngai, l'homme a toujours tendance à se ressourcer spirituellement, c'est comme ça parce que l'homme est spirituel. L'homme a être moko spirituel oyo azana âme, en fait l'homme est esprit et il y a une âme enveloppée d'un corps, hein, voilà, d'un corps. Et mutu c'est normal à se ressourcer na molimo na spirituel. Spiritualité, c'est vrai, maintenant mutu akozala na opinion na ye na oya koloba ko kanisa, mais c'est que je sache moi. Boso les akati na Yesu. Bonzambe c'est Jésus. Wa kufela biso na ekulusu. Donc nous prêchons Christ, ou apesi biso repos, ou apesi biso sengo. Ou apesi biso bomo ina seko. Donc lelo so mutu o azana Yesu akufi
accueilli na kimia yango ka Bible zoloba heureux les morts en Christ. Les amis, mère en Christ. Kufa kati na Yesu. Ah, ozamoto na esengo, tu seras heureux. Si tu meurs en dehors de Christ Jésus, crois-moi, tu es malheureux parce que bisiko que bibliquement parlant, ils a place ba plaire na ba grincement dedans ezali. Yango bomoni à chaque fois to yako lobela kambo etali liwa, to zanga te ko mentionner marambo yo. Et ce qui est vrai, c'est Dieu qui touche le cœur. Et d'une manière ou d'une autre, ce message interpelle à rappeler, va concerner. Ouais, parce que ce qui est vrai, moutonyo sauté, moutou ako bon la moutema. Donc, zala na opinion na yo, zala na conception na yo, zala na façon na yo komoni la makambu, ou nyo sokolo bato ko kanisa. Mais ce qui est vrai, bat bobika baza. Ba ba ozalandir si bazali, mais nzambe na bolingo na lingi bato nyonso. Et à ça là, oui, c'était ça pour aujourd'hui. Et puis à son âme, nous pouvons te dire ça. Que Dieu vous bénisse. Maman, papa, maël, ozanango, batalana, ba potentiel, na ba grâce. Tiko se la nzambe. On investir en quatre na nzambe. Ou associer nzambe, yesu ndaza na moboko. Et ça a bien makasi. Tu vivras longtemps et tu seras heureux sur la terre, même après ta mort. Abonnez-vous, massivement sur MDG moi, c'est la grande dame. Si c'était votre première fois que vous avez la moi, l'abonné bien, moi, like, moi, commentaire, surtout activez la cloche pour prochainement aux émission de une fois que Koti, tu seras alerté. Et voilà, surtout partagez aussi. Hein. Tout le monde a une des bonnes choses à vous, que Dieu vous bénisse. Merci, au revoir. Bye.